Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te esali bambula. Ezalaka biso esengo koya liboso na bino na tina ete kokabola lisusu moko boyebi iye tozwa bongo epai ya Mfumu Kusu kia Munzala Mpana na Ngola ni Nsongi ya Nzila. Yambo ya manso topesi bino ba mbote, ba mbote, ba mbote ya mingi, ya mingi, ya mingi esika nionso oyo ezwami bino balandi ya Vam Television na tango pe ngonga iye epesameli bino na kolandaka bongo etando na bino ya bwanya, ya mayele pe ya bolamusi bayindo na pongi. Bo mesano mingi mingi na confiance pe fidelite iye bopesaka bongo na kati ya emission na bino mokolo mwa lelo oyo eyaka se mabota ma bino na tina ete ya kolimbolelaka bino tango nionso calendrier africain bokoko na biso bayindo lolenge kani bakoko na biso bayekolaki te pe bayebaki kotala bongo mikolo ba sanza bileko. Yambo ya manso topesi bino lisusu ba mbote ba mbote ya mingi na tango pe ngonga iye ezwami bino na kolandaka bongo biso. Tokomi na tango toyeba manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Lona manaka na biso tozali bongo mokolo ya konton mwa 25 na ebandeli ya bopemi na biso ya nsambo na sanza na biso ya minei na eleko na biso ya mvula ntete na mobu 136. Wapi kani tobaanisaka yango bongo na manaka bapaya mpo na bososoli ezala malonga to mpe calendrier greco-romain oyo ba imposa biso. Koyeba ete lelo na manaka bapaya tozali bongo mokolo ya dimanche le 5 janvier 2025. Calendrier africain bokoko na biso bayindo mpo na koyeba yango lenkani yango etambwelaka na bozindo na yango mpenza. Tozali bongo na mikolo minei na kati ya bopemi na biso to mpe 4 jours na kati ya semaine. Tozali bongo na mokolo ya Nkonso, Nkenge, Nsona mpe Nkando. Lokola mokomolo ezali bongo mokolo ya Nkonso, donc ezali bongo premier jour na kati bongo ya semaine to mpe na ebandeli ya bopemi na biso. Tozali bongo na mikolo 28 na kati bongo ya sanza to mpe 28 jours na kati bongo ya mois. Tozali bongo na ba bopemi sambo na kati bongo ya sanza to mpe 7 semaines na kati ya mois. Tozali bongo na bileko mitano na kati bongo ya mobu mobimba to mpe 5 saisons na kati ya annee. Tozali bongo na eleko ya mvula ntete, eleko ya kiantu, kitombo, kisiu mpe mbangala. Tozali bongo na mikolo 364 na kati bongo ya mobu mobimba to mpe 364 jours. Tozali bongo na ba sanza 13 na kati bongo ya mobu mobimba to mpe 13 mois na kati ya annee. Wana mpenza ezali bongo profondeur to mpe bozindo ya calendrier africain bokoko na biso bayindo. Matondo ya mingi na bino bandeko bandi ya Vam Television, etando ya bwanya ya mayele mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Lelo na maye matali toli tokolobela bongo mingi bandeko na biso ba receveur. Mingi ya bandeko ya ba receveur elateli na bango ezalaka mingi ya ba taille basse, kokitisa pantalon, decale nionso to pe sous-vetement nionso olati na se ezali komonana. Toyebi te biso bilenge kolata pena sous-vetement to pe decale liboso ya moboti na yo na biso eza tolerable te na culture africaine. Pe komona sous-vetement ngo eza ngo salite pe etoboka mais komona elenge alati yango kaka ekomi lokola style moko lokola ezaleli moko boye na kati ya mboka na biso. Nzoka ezali malamu te komona elenge to pe jeune garçon azua penza sous-vetement na ye a exposer yango pe eza salite na miso ya bato, eza sala bongo propre te. Mingi ya bizaleli wana ezali bongo ba americains nde bazalaka na bizaleli wana, soki bameli ba masanga na bango azo contrôler sous cuite na ye te, akitisi pantalon donc na ba forme ye alingi, ezali culture na bango, eza bizaleli na bango. Biso toza ba africains, toza différent na bango bandeko na ngai. Yango ezali lokola toli yango tolobaka na bino ntango nyonso, toya na kati ya lisanga ya Vuvamu, toya koyokela, koyekola lolenge kani bizaleli to pe elenge asengeli bongo kozala. Matondo ya mingi na bino bandeko bandi ya Vam Television, etando ya bwania, ya mayele pe ya bolamusi bayindo na pongi. Tosukaka kaka na kotalisaka bino bongo ba manaka te, toyaka pe lisusu na tina ya kotombela ba mbotama elamu na baye banso iye babotami bongo mokolo mwa lelo. Mbotama elamu, mbutukulu ya mbote, mbotama elamu na bino baye banso iye bobotami bongo mokolo mwa lelo. Tika ete mapamboli ya Tata Mokeli wa Longo Mfumu Kimbangu ekoba penza kozala o mabota ma bino. Balongo pe bakoko bapesa bino penza ba mbula ebele pe bomoi ebele na mabota ma bino pe na bino baye banso iye bobotami bongo mokolo ya lelo. Vam Television efongola espace monene mpo na kosepelaka tango nionso na bino na nzela ya ba photo ya ba mbotama na bino to pe anniversaire, na nzela ya ba photo ya kolongana to pe ba photo ya mariage. Kasi yambo bo tindela biso biye binso wana, bo bengaka biso na ba numero ezali bongo na se ya bitando na bino avant 48 heures po topesa bino ba directives lolenge kani ba mbotama na bino ekokomela biso bongo na misa ya mosala ya Vuvamu Television. Matondo tozongisaka mingi na bino bandeko bandi ya Vuvamu Television, etando ya bwanya ya mayele pe ya bolamusi baindo na pongi. Tokomi mpenza kobenda pona kosusa manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Soki ba suggestions na ba mituna ezali, bobengaka biso tango nyonso na ba numero ezali bongo na se ya etando to na se ya bitando na bino. Kasi yambo tokabwana na bino, tozonga lisusu na regie totala nini iye balengelaki biso lokola liteya to pe video du jour ya mokolo mwa lelo. Tolanda mpenza yango na bokebi, biso na bino tokutana bongo na sima na yango. Tolanda. Soki ozui avenue Bongolo, ozui Elengesa, eteni wana nionso ezalaka presque ba magasins na ba residences ya ba Portugais, Espagnols na ba Grecs bazalaki kozala wana. Nde bayindo basopanaki sikoyo na eteni wana mpo na koloba ke mpo na biso bonsomi eza lelo. Wana Kasavubu avandi na ndako epai na ye. Makambo wana mpe etali nango ye te. Eza kaka population batomboki mpo na likambo ya bonsomi oyo ezangaki kolobama na tongo na ndenge baponi. Mundele akovanda lisusu na mabele oyo te. E na kati ya bakanda wana, na kati ya kotomboka wana, bake kopiller Ti na ba eglise ba mosusu bake kuna na pierre ba sango wana ya mandefu batumba bango mandefu balesa bango makayabu na pilipili babotola bango banzambala baprofana banini ba Ba tabernacle bazwa biloko nyonso nyonso biloko nyonso basalelaka bamesi bamema mema bakenda kenda na yango ti le 5 lundi mobulu ekontinue kaka ti mardi la police eye mobulu gendarmerie ti babengisi kutu nani troupe ya artillerie ya nini ya panzangu Mpe ekomaki somo armee kutu akoti mpo population penza donc situation eye matata ti na Kisangani partout bayindo batomboki mundele faut kende alors bango balobi oyo e provoque makambo kaka makambo ya meeting oyo nde sikoyo baye luka Kasavubu mpo bakanga ye parce que après tout ba supporters bakokanga nani population bakokanga nani bakokanga moto te mais oyo atomboki Est ce que eza politicien atindi bango to peuple nde atomboki? Peuple nde atomboki. Mayele ezalela na esika wana. Matondo ya mingi na bino bandeko bandi ya Vam Television, etando ya bwanya, ya mayele pe ya bolamusi bayindo na pongi. Towuti kolanda elongo biso na bino mateya ya Mfumu Kusu kia Munzala Mpana na Ngola mokobi misala ya Walongo Mfumu Kimbangu ya 1921. Soki totosi mpe tosaleli maye manso iye n'esonge nzela bazali bongo kosenga biso, bayindo, na eleko iye, tokomona mpenza mbongwana, pamba te n'esonge ya nzila bazali bongo likabo oyo Tata Mokeli batindeli biso na eleko iye, mpo na kolongola biso na bowumbu to mpe na système oyo mindele bamemela biso, ezosala biso bayindo to evoluer te, tokangama kaka mpe totikala sous-developper kolandela ba loposo nionso. Kasi soki tosaleli maye manso ya Nesonge Nzila, oyo bazali tango nionso kosengaka biso mpe koteyaka biso, ekosunga biso bayindo na ba couches nionso mpe na bisika nionso biso bayindo tozwami. Matondo ya mingi na bino bandeko bandi ya Vom Television, etando ya bwanya ya mayele mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Tobendi mpenza suka ya manaka na biso. Na bino bolandi biso bongo na sima ya ngonga lona manaka na biso, tozali bongo mokolo ya konso mwa 25 na ebandeli ya bopemi na biso ya sambo na sanza na biso ya minei Eleko na biso ya mvula ntete na mobu 136. Matondo ya mingi tozongisaka na bino balandi ya Vam Television na confiance mpe fidelite iye bopesaka tango nionso na etando ya bolamusi bino na pongi. Bomona biso mpenza kitoko boye liboso ya bitando na bino. Boyeba ete na nsima ya kamera tosongamaki bongo epai ya DT Kwaku kona montaki bona lisungi ya Litimba le superlatif. Tika ete kimia ya Wolongo Mfumu Kimbangu ekoba kozala epai na bino mpe na mabota ma bino mobimba. Konson elamu na banso. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi.